Amis téléspectateurs, merci d'être avec nous pour ce rendez-vous de notre émission Tribune spéciale qui aujourd'hui nous allons recevoir pour vous un habitué de cette émission mais qui a fait assez de temps on ne s'est pas vu. Avec lui, toko mekako décortiquer les sous événements où ils ont les quatre nambo na biso et évidemment toko lobela mingi plus prophétie mingi ayokaki na papa Diangenda pe oyo à salaki ba recherche na mo personnel na oya yebisaki biso par rapport à tant ndenge kei évolution dans les années ni salamité et pas ni tokomi et pas wapi tozali ko kende yango na kimenyoso na yambi pe na pisi mbote mingi papa. Merci vraiment na sepele mingi parce que ça fait longtemps, peut-être ça fait 3 ans ou 4 ans. On ne s'est plus retrouvé parce que bon, tout le temps je suis partant, mais je pense que Yomoko Yebi que presque ma camonio sur Toloba avant 10 ans passés ou 15 ans, il y a un autre qui vivre les lois. Donc je crois que Yonde Moutoko Banda pour tout Nangaï, ici qu'à to Bandila, ici qu'à to Sukila, ici qu'à to Komi. Merci mingi papa. Motuna nga yambo na lingi tozonga ne bandeli pa ito utaki. Beaucoup de bino na papa Diangenda kuntima. Mwana misato ya papa Simon Kimbangu. Et ça la makina ba circonstances ni. Soko iko zong sabiso sumba kanisine sigawa. Donc et ça la maki na yebisaki yo ke Paul Kuta et kokoma ka jamais vérité tika la vérité. Osoko le kambo oyo loba et salamaki za solo yebi yango okoki kokosa na ngote na ebisaka yo na ebandelité papa moko musicien na église kimbangiste mwana na ye azwaki maladie andeke. Alors un de mes beaux-frères aye paix à son âme yende bazaki ba camarade mutamemaki ngapa na ye na quartier 7 sokona komi kuna mwana wana kati banzoloko pona maladie ndeke sila. Après mbule ezaki kobeta abino na kuzonga kaka tozonga kaka lobi na pokwa na yebisaka yo ke na butu na lali mwana wana tango atikalaki maladi eye makasi babimaka yaki pa butu moko mosusu kuna po basalisa ye tango wana zongi na tongo toke kuna mwana wana telemi azaki kwa 14 ans. Singa papa banzolo ko panga na zo kende pana kende ki batulinga po ani no katinga. Après na isi non eza papa na yo parce que alinga ki malade sila yandeke po eza busali sia bokoko. Finalement mwana wana asali susu crise aladi na etoko tango atele mi asengi miliki tango sengi miliki bapesi miliki après alali akufina ye en fait bamemi ye pa ya papa tout ça mais en entendant erreur na salaki na yebisaki ke non en tout cas mwana oyo nga na moni moto azosala ye makambo wana eza bakoko na ye nde ntango bake koyebisa papa Diangenda siliki alobi nanga boyela ngai moto wana. Voilà première circonstance où il s'est là na papa Diangenda tokutana ezaki na ba circonstances wa. Merci beaucoup papa. Beaucoup d'années boye kozwa connaissance aux joies qui peut tango ya osolo la naye. Eza na makambo ebele alobela kiyo. C'est vrai certes tolobaka on a une mission mosusu elega kala mais sikoyo tolobi 3 ans après tozo sala marche to meka otala magani no ekokisama te mais na makambo ya lobaki na yo oya minene okoki koyebisa biso lisusu nini pour ba téléspectateurs balanda parce que tango yo toke toza sur internet donc bakolanda mokili momba. Non papa Diangenda nyonso aloba na église na oyo ayebisa ngai ezosalama mpe bato bazomona yango. Ngai dimwe nazwaki chance ya kokutana na bango nyonso misato. Papa Diangenda, papa Kisolokole, papa Dialungana nde namonaki ye tango papa Diangenda invitaki ngai mpona
premier jour où akende côté tia libanga pour batumwa temple ya Nkamba nde esika tosolaki na ye mingi ntango tokomaki na Nkamba nde esika nakutanaki na papa ya Lungala tokomi kuna na Nkamba yebisi ngai te me moto azali responsabilize papa apona mpona kokotisaka bato na mausolée ezali papa de Lungala papa Kiangani yende moto akotisaki nga na mausolée mbala liboso tosalaki kuna ba 3 heures du temps sina loba yango o tosolola o namoni o namona na o ayebisanga papa de Lungala aloba na oyo kobomba o koloba oyo koki kosala tobimi nde natuni ye papa me sikoyo makambo mboka oyo yo ozomona ngo ndenge nini desika aloba na ngai na mikolo ekoya trouble ekozala na kati ya église bana tokotika bakoyokana te sina lobango mbala na mbala mais papa Ditela azalaki wana papa Ngoma Mvwama je crois qu'il azali nanu papa Ngoma tiki biso déjà même papa Bobé déjà po ba témoin oculaire o bazalaki wana ezali papa Ngoma papa Mvwama Ngoma Mvwama na papa Ditele parce que di mwenga nazalaki na chance ya kotuna mituna nyonso oyo nazalaki nango besoin ya kotuna po ye moko papa Diangenda alobaki na ngai mbuta sita nyonso za na kati ya motema na yo il faut tuna ngango même eza ya mabe tuna ngai na kopesa ye ya tango alobaki na ngai alobi bon tango ba problème ezala na église yo ozala parmi bato oyo bakosala intermédiaire entre l'état ya Zaïre na église parce que l'église est traversée situation difficile pe tozomona yango tozokovivre yango maintenant sikoyo nalobi na ye mais papa mais esika mvoalangani ezalaka trouble ezalaka mais makambo ebongaka te alobi mais justement tant que mboka oyo ya RDC bakoyeba monene ya papa na biso te na papa na ngai te na papa na biso te ya mpo mokimbangu te makambo politike ekobongaka te mpe bapolitisien bakoyokanaka te lelo tozovivre yango sina loba yango 15 ans passé 20 ans passé bato balandanga bayebi ke oyo tozokovivre papa Diangenda aloba yango azalaki koloba yango ke tokoki kotanga na biso ti ata tosali baklasse moko na bamindele mais mutu mwingi soki ayebi likambo oyo Nzambe apesa ye te tokokontinue kaka kobomana ata Afrique du Sud azwi indépendance na ye na mambi aso mais tant que tokoyebaka eloko wana te bamboka na biso ekozala kimia te sikoyo ça fait je crois 20 ans ou 30 ans papa Diangenda kufa tozovivre yango ngana lobango mbala na mbala mais nul n'est prophète chez nous. Merci papa Sita. Vous avez connu un très long moment à exil. Dans l'idée où expliquer n'est exil parce qu'il y a à l'époque vous avez tout près de membres cofondateurs de UDPS. Vous avez qui peut mener bongo et au Kangama qui peut. Mais exil n'a eu à qui n'est comme nous allons relater bisous. Non, on n'a connaissé pas tous ali Joseph Sitanson Nezeno avant comme cofondateur ya UDPS tozalaki d'abord ba membre oyo ba ponaki pona ko sensibiliser lettre ya 13 parlementaires. Donc ngai nazali parmi c'est comme na lobaka toujours UDPS na kabolaka ngo na 3 catégories. Bato oyo basali UDPS, bato ba recruter UDPS, bato na UDPS na bato basali bato les gens qui se disent aujourd'hui biso tout ça bato ya UDPS ce sont des demandeurs d'emploi. Mais les véritables quand on parle des pionniers de l'UDPS, Joseph Sitanson Nezeno est membre et parmi les pionniers de l'UDPS.
biso tobandaki na lettre ya 13 parlementaire kopesa na bato bakanga biso tout ça après tokomaki parce que mpona kokoma cofondateur ezalaki bacondition misato il faut d'abord bakanga yo deuxièmement ozala relégué troisième il faut bakanga yo 3 fois so bakanga yo 3 fois bakopte yo. Ce n'est pas les lots batbazoko les canaux télévision nganaza qui se dit ce qui se dit à l'amour qui va te belé bakolobate ce qui est mot qui se dit à l'amour qui tout ce qui passe là-bas à la télévision que le bamakamalou tawana mais comme il voit les mystère ya nzambe problème exact tangu ne bakangi ngai mbala ya suka ndi nakatisaki na braza parce que namonaki na lembi mokolo mosusu si naloba yango parce que soko toke musika tokozwa tana kokata yango nde période wana papa de Ngenda akendeki kovanda 4 mois na Nkamba 5 mois voilà 5 mois na Nkamba alors tango azongaki ole azongela nzela ya Mbanza Ngungu Kinshasa azongelaki nzela ya Brazzaville nde na tongo na lamuki nake kosomba miliki na ngai na zandu mpona komela ti nde nakende kokutana na mutalitele na mutango mamvwa ozali awa biso toyaki soki vendredi ou samedi tokoma non mercredi tokomaki awa tout ça papa azali na centre kuna nde bazongaki kuna na plateau de 15 ans nde bazongaki kuna bake oyebisa papa de Ngenda ke papa tomoni mutasita azali awa azali wa après avoir fait 9 mois bake koyebisa ye namoni kaka bazongi lisusu papa alobi tokende nayebisi bango na okende te bakona okende nga te nazomela ti nanga après nayebi ke ye soki nakei nayebisi mutalitele na ngoma nayebi ke ye soki nakei akopesa nga conseil nazonga na Kisasa or ngai si nalembi bakangi nga trop je suis fatigué vraiment lingi kaka soki moyen ezali boyebisa ye soki nakokende kuna po apesa nga lusako mono nakende na poto wana nakokende bake boyebisa ye ayesi non makambo ya lobi ye moko ya koyebisa nga yango bazongi lisusu ntango bazongi lisusu nayebisi bango nakokende te nalobaki yango 3 fois nakokende te si naloba yango na micro oyo finalement bakoti na bango église ntango église esili vers 18h parce que nalekisaki bango ndako esika nazo kovanda baye lisusu wana non papa alobi avant tout faut avant là la fois amona yo bon likambo te problème eza te bon vie oyo tozalaki na ye alobi nango mais yo koma mutu mobimba mutu ya na niveau wana azoloba na yo okende te po aninga mais non eza mpona motema mabe me nayebi ke soki nake kuna akopesa ngai conseil nazonga na Kisasa yango nalingi te si nalembi abi kende kaka yango wana nakendeki kuna pa na ye lere wana mokolo wana nakomi kuna na ba 20h ou 20h30 nakutana pas malchance mais azaki koyamba bato après cousine ya Saso ayaki kuna donc bavandi kuna basololi ti ngai koyamba ngai kaka na ba 3h du matin. Wow. Alors na 3h du matin nayebisi alobi na mutasita nini nayebisi papa sina lembi mikolo nyonso mobutu akangaka ngai kaka yo mpe osalaka eloko te so bakangi ngai kaka osalaka eloko te bakangaka ngai kaka yango wana nalembi na nakena nayebisi nga te mutasita yo okoki kobima na mboka oyo te nga natuni me abima na mboka oyo te po parce que abi papa si nalembi ndesika alobaki na ngai nalobango mpe na mikro oyo mpo nayebisi etala papa excuse ngai me nasengi yo boliusi papa parce que azoyebisa ngai ono papa na ngai aboyi yo bima na mboka oyo parce que papa sita papa na biso mfumuki mbangu awuta pa na bino na luozi donc bato ebele baza kuna na luozi bazaka badescendant ya bapapa donc aloba na nga teke yo oza parmi badescendant ya bapapa mais aloba na nga yo okoki kobima na mboka oyo te parce que baévénement nyonso koza na mboka oyo fosa
Si naloba na yo yango naloba ngo pe na micro oyo. Finalement na yebise papa. Bon. Si na sali ne tulinga osali comme de moi ngani si na sali ne fo. Le président Sassou a intervenu pour nous avoir visa malheureusement. C'est-à-dire que ce qui était étrange pour Nangai, Tokoti tangu mokonzi moko na Brazzaville, wazaki responsable de la sécurité. Parce que na Brazzaville, bango mokonzi na bango ya sécurité, yepe kaka mutaza mokonzi à la police. Bango police na sécurité, les rois nezaki général ngolondele na habité sur akufi ou bien azali mena akovanda pana. Oui, général ngolondele. Akovanda pana. Yende mutalo baki na mabo komisa ba dossier comme ça na intervenir auprès de l'ambassadeur de France comme ça va pesa yo visa. Na bongisi dossier nyonso na keko pesa ye apesi yango pe chargé de relations na ye public et tout ça. Na ngai tokyo ko tia mon ambassadeur de France. Toko saka ngo lendi na ba 9h ba yebisi ngai nazonga mercredi na batongo na kene kozwa visa. Mardi na keneki na wenza potopoto nazongi na ndako mutu moko alokoti passeport na ngai otokosaki na ambassade ya France ba yotika mo na ndako na komi na pokwa Jean toza kovana na ye to sisi kolia albio vie tala passeport na yo yango mutu moko ya mokusa ya yotika mo bozo adresse na ye te voter. Mais comment ambassadeur a réceptionné yango aya po aya makingape comme na yaki na recommandation ya mokonzi aya mingai atuningai pona nini olingo bima awa oye awa esko bana no awa te na pesa ye ba explication wana na persona lo bango awa te mais na ay no problème ezate akamati pe téléphone na ye pour vérifier si effectivement ye mutasina document wana abengi général ngolonde. Absolument oui, je crois que si le ordre est mokonzi de yango wana to j'ai ma responsabilité. Ah mais bon, il y a quand même mercredi na ba 19h. Boko ndenge nini? Sokutu mutu mususu akeneki nango. Nazo tuna jamais. Soki ndenge mutu mais ndenge na koloba ki akotse yango te. Mais ngai moko na remettre yango na ambassadeur. Ambassadeur a bengi chargé ba benga ka bango ceux qui sont responsabilisés pour donner des visas. Apesiye yango. Na ebisio mokolo wana na yakite. Donc, donc même après le dessert, tant que le bagage lié, ma quelqu'un m'a dans la chambre. Et les qui n'ont pas dit, on a expliqué papa d'Angue. Abisingai vraiment mutasita yo linka ka okenenga na linka anakende. Abi boto bonde 3 fois après atalingai. Atali kinga 3 fois. Ngapi nzuta la yeka. Ah mais bon. Ngaite meniko la papa pesinzela. Okokele na yo. Mais yo. Sina yebisa yo mbola na mbala. Okoki kofinga ka mobutu te. Parce que mutu oyo papa aponi apesiki bokonzi. Soko zo finga ye. Okomitia ba malchance na nzoto na yo parce que ki bokonzi eutaka na nzambe ozala mwana muke ozala mukolo ozala mukuse ozala molai ozala munene mais soki nzamba ponaki ke ozala mukonzi ozala mukonzi donc mubutu yo kofinga kaye soko oyebi ke mutu wana kimbangu mutatie yo mutasita okoki kofinga kaye te okozala pe contre na yete lokola papa andimi okende na poto yo okozonga na mutu aya kolongola mobutu mais na bino na bato ya IDPS mutu moko ko remplacer mobutu akozala te naloba yango wa naloba ngombala na mbala mais je n'ai jamais vu quelqu'un en face de moi de me poser la question na ba bon pour ba congolais biso ba congolais totanga ka histoire te tolandaka pe maloba mingi ya ba pasteur te tolandaka kaka maloba oya bato oyo ezoko intéresser yo oyo eza pona intérêt na yo. Finalement, ayebisi ngai bon mutasita papa apesi nzela sikoyo ko voyage.
nazongaki na ba 5 heures du matin des places na yebisaka yo yebisaki ngai bon lukula tokutani boye tokutana susu ngai soki awa nakozonga na Kisasa après na voyage na ngai nakei nana yo tomana sute pe esalama totikala komonana te nazalaki na Belgique mutabengaki nga papa Dianginda papa s'il vous plaît papa Dianginda a tikibiso na 92 yozana na poto oye juste presque tout le banzela mo na fidèle na 97 toyaki na bango nzela moko le rwanda nazalaki président de l'UDPS au Benelux donc tango Laurent Désiré Kabila bani bitumba na ye asengi ke bato ya UDPS bakende ko rejoindre ye tozali parmi Joseph Sita na ba Omer Kamba na ba Beya Aldor na ba Gaëtan Kakuji tozalaki bato ya liboso to décidaki to kende ko rejoindre Laurent Désiré Kabila na Goma. Et tout le monde est cheminer ensemble. Toye ensemble, même tango na tokomi na Kisangani. Babani ko bombarder na Goma. Les Rwanda mutazaki ko diriger opération parce que le chef d'état-major général nani oyo Laurent Désiré Kabila Tchaki nani oyo comme ministre des affaires nani ministre d'état nani na Rwanda James Kabarebe James parce que Joseph Kabila azalaki adjoint. Tant Colette Blackman aye na Kisangani autour de Joseph Kabila. Moi j'étais pas loin, j'étais tout près parce que comme Toribana qui bien à Gaëtan tout ça, j'étais tout na milieu. Je me rappelle encore Colette a tourné Joseph Kabila. Maintenant le coup là yo commis à na Kisangani. Laurent Désiré Kabila plutôt. Joseph Kabila, le jeune. Wana Laurent Désiré Kabila zane na Goma kuna. Wana Mobutu abani ko tina ba bombe kuna na Goma. Abani ko bombarder. Batuni Joseph Kabila. Ah, mais maintenant siko soki papa na yo akufi. Yo za déjà na Kisangani. Okosala nini? La réponse de Joseph Kabila beaucoup luka ba archive. Alors bina Colette Brakiman. Ce qui m'intéresse c'est la libération du Congo. Du Zaïre. Oh, et voyez la papa. Et la préoccupation, il y a des Congolais, il y a des Zaïrois. Pour le moment, notre préoccupation arrive à Kinshasa, to Benana Mobutu. Gaïta, Talinga, Nathalie Gaïta. Donc, pour Naye, oh, ils ont Goma, ce n'était plus son problème. Mais son problème maintenant, idéologie, oh, on va chasser Mobutu. Et je pense que c'est très important. Hein? Tout à fait. Dans le Bango, c'est très important. Pourquoi tu vas dire non, petit Wana. Bon, alors il y a quand même le président. Aza Soda. Ndenge to yebaye, ndenge komila na Goma, ndenge to keneki ko lukaye na Gaïtan. Na mona kaye azali mutute oyo abanga kaobe. Non, non, non. Si soka le bibo na kokufa na front akokufa parce que il est le seul oyo mwana Laurent Désiré Kabila même abamusuba lobaka mwana na yete bamusuba lobaka mwana na yete tout ça même biso en tout cas nous étions proches de Laurent Désiré Kabila atikala koloba na biso te kaza mwana na yete parce que biso to lobaka mutaye baka biso bakongo ya mwana bakongo bana na bango bakena pa ba mama. Parce que Moutou a eu un véritable moine, tata ya moine, ils ont qu'à maman. Tu fermes parenthèse ouana parce que au moni biloba loba ils ont trop. Ils ont trop na Moutou. Bazoko bossa nake Diangenda lobaki Moutou o ya ko lungola Mobutu. Oyana enzela moko. Oyana enzela moko. Pe ya kozala katange. Yangwana lobaki na télévision ke ngana za ko kanisa ki basa bien ngunzi. Parce qu'à cette époque-là, c'est Ngunza. Hein? Donc, à Carlibon. Tout à fait. Après, tango Dengenda Yego Lubango et puis ça qui confusion dans mon tour. C'est comme ça que j'étais beaucoup plus aussi attaché dans Kibasa parce qu'après tout, l'UDP, c'est ça qui est dirigé par les 4 têtes de serpent. Tout ça qui est le directoire. Kibasa, c'est qui est président de la Bissot. Donc, on a quand même ça qui est ça qui est. Na tout nié, alors nous y était, Moutou Moussous.
tomonaki ndenge Laurent Désiré Kabila après 7 mois marche akomonaki sasa. Donc cela veut dire que makambo ebele papa dangi na loba na bao mosusu na loba na oyo tozoko vivre nango sita ayebi yango pe na yebi yango pe papa dangi na aloba yango aloba ngo kaka na sita te mais aloba ngo na bato oyo nyonso batunaki ba question na likambo. Merci beaucoup papa citation zenu oye kokutana na papa Jean Kiantsumba. Papa Jean Kiantsumba azalaki cuisinier à gouverneur, si je ne m'abuse, à l'époque, Belgique, kuna na Katanga. Yende a pesé qui prophétie. Il y a Masolo, Basolo, là, papa Simo Gimbangu, en 1944, na prison. Oyo a décriva qui ba conduit oyo ba kotambusa mboka na biso. Comme la première république, deuxième, troisième, ti na quatrième. Ozwaki chance na privilège wana ya kokutana na ye pe kosolola na ye. Masolo mususu nini oza se souvenir nango bosololaki na papa Jean Kiantsumba parce que aza témoin munene amonaki papa Simon Mbango et papa Simon Mbango alobi ne makambo. Oyebi nayebisaka yo ke bota mwana ekobota nayele na ye te ngai mama azala ndoki azala moyibi azala nani me mwana soka mama soka bokoli yo azaka ka mama na yo. Je sais que tango na lobaka ngo pe tango na lobango bato ebele ba reprocher ngai no yo zaka fanatique ya Kabila. Mais ngana kozala fanatique ya Kabila pourquoi? Mais soki Kabila sali likambo comportement na ye etali Joseph Sitate. Mais ce qui Kabila a salé les Kamouna, Joseph Kabila a salé. Yo yebi yango très bien que tango je crois fête c'est là qui n'en camp na kala. Ba papa diangenda dia lungana azaki na pa diangena te dia lungana azaki na bezo batinda ba karibira nkuna na camp. Tango ba komelaki Laurent Désiré Kabila mukanda. Pour que parce que fête il fallait ça là une semaine et que ba continuons sur Misatu, Brazzaville, Kinshasa, Angola ba kozala kuna. Ba invita ki ba chef d'État nyonso kuna. Yo mona ki ba chef d'État ba kene kuna. Nana kene kuna. Nana représentant ki Laurent Désiré Kabila. Oyebi yo zaki mbangisi. Oyebi. Et ça Joseph Kabila. Parce que ba tu a sécurité ba sala ki rapport na bango que non batu ankamba kuna ba despenyo so bakima bakendaki ko se refuser na nkamba donc karibira o bazoko senga eza karibira bakopesa na ba char bakendeki na ngokuna comme ça so bati ba karibira na ba char wana ezo ngabaya ko sala coup d'état. C'est comme ça où Laurent Désiré Kabila na Gaïta na que son âme se repose un peu papa professeur Nkanda Thomas na Joseph Sitanson qui vous parle ici. Laurent Désiré Kabila a décidé qu'il arrive. Bon, dans ce cas, Gaïta tout le monde dans ce cas, ce que ça le coûta, Yosita Kene Kuna Penankam. Donc, vous savez que Kuna n'a pas, Joseph Kabila n'a pas général même, n'a pas eu Singa Kouchi à Zongia. Pas tout n'a pas moi. Oleye Moko Laurent Désiré Kabila, Aya Kuna, Atina qui Joseph Kabila. Et tant que Babane se quitte, pour tango moniki ya kokenete Hérode ayaki kuna moniki Hérode azalaka kuna mais kitu oyo babongisi laki Joseph nani Laurent Désiré Kabila nana banaka son fils hein olobi nini son fils sitate mutalo mais ça Joseph Kabila mutabanda kiango peut-être batu baye bakate balo baka chance za iloko pamba ko diriger mboko chance iloko pamba Pour vani na yo wana sa bénédiction ya prophète Simon Kimbangu babeti yo lisasite. Hein? Yo diriger RDC oyo sa bénédiction ya prophète Simon Kimbangu te babeti yo pe lisasite. Ba inviter mokonzi akene na cérémonie ya monene. Ole Laurent Désiré Kabila akende comme ye sokazaki musulman so tuza ko yiba pe positionner malamu te atini mwana na ye
mwana na ye avandi na kiti ya bokonzi badetaye na kopesa teme oyo bazalaki wana bayebi. Même professeur Richard, qui est le neveu à papa Simon, quand Joseph Kabila avait prêté serment, tant wakene kopesa ye mbote makambo balobanaki ezalaki bango mibale tant mpe bagaraki ye quelque part babandi kobenganga oh voilà bakangi Richard aza wapi tout ça sali nini tout ça badetail wana tokende nango te parce que ntango nango ekoki te ndenge wuti koloba wana tosololaki mingi na makambo ya na muta Jacques Nsumba oyo prophète Simon Kimbangu atiki la programme ya mboko ye azalaki cuisinier ya Pétillon ao grand frère Ouleki ya Pétillon azalaki gouverneur na Katanga. Sina loba yango tangu azu congé na ye olaki na Belgique akei pa leki na ye na Katanga yango wana papa Jacques Nsumba asengaki ye alingaki pe ye akene na ye kuna bake na ye kuna tangu akomi kuna asengi ye akene kotala muta muntu na ye Simon Kimbangu mutu pe azaki kosala traduction kuna na Katanga ezaki grand frère na ngai Jacques Mbanza azaki Mbanza oui bien azaki adjudant Jacques Mbanza parce que ayebaki Kiswahili ayebaki lingala koma ayebaki pe Kikongo donc comme azaki manianga pe jende mutu azaki kosala traduction bato oyo nyonso bazaki kotala mfumu Kimbangu yango wana ayebisaki ye ke non na telle date mboka ekozala libéré président akozala boye deuxième président akozala boye si toloba yango ça ne sert à rien bato pe batanga yango malgré déformer yango mais du moins prophète Simon Kimbangu apesaka classement ndenge bato bakodiriger mboka oyo ndenge ekozala sina loba yango tango tokutanaki na ye mutu atinaki nga c'est comme ça na lobi ke mutu soki asali yo eloko ya malamu azala moyibi azala kindoki kimoyibi kimoyibi na ye azala na kindoki na ye azala asaseki na ye mais ngai nazalaki na majipi na ngaka pe oyo nakomi na poste namoni telefone nakamati telefone ezalaki na cousin na ngai akoma na mboka kuna nani François apesi nga telefone namoni masque nazwi na fini masque président Joseph Kabila abenga lubu mutasita est-ce que oyebi mutaki Jacques Nsumba nga nayebisi non muta Jacques Nsumba nayebi ye mais excellence si akufa parce que tokendaka na matanga na ye même na Anvers pas ya cousine na ye donc si bakuna ye to bani ko discuter na ye wana tout ça non si abinanga non ba yebisi nga zalenga mise excellence si akufa finalement on a discuté avec lui 20 minutes après le bon voilà de toute manière je suis le chef de l'État je te demande d'aller voir là-bas est-ce que il y a adresse na ngami oui mais c'est azande ko ngai le yango wana na keneki kuna nakutani na Jacques Nsumba. Donc ce qui n'a monaki pour la dernière réforme de Jacques Nsumba, c'est grâce à Joseph Kabila, Moutatina Kinga Kunana qui ne peut vérifier. Information. Ce toujours en vie. Hein? Ce qui a toujours en vie. Ce qui a toujours en vie. Pe otunaye. Na kekuna, pe to solola na yo to solola, aloba na ngawa aloba na ngayona. Oyo nyoto fumu Kimbangu ayebisa ye, ayebisa ngayam. Donc je peux dire je suis le détenteur de ça. Ce que Moussous Azali, aya to sala ne débat. Parce que tant que commis, moi si na yeta ngoye, ayepsinga mais papa ba mona kaye le sous-souté. Papa abela ça fait 3 ans akufaka alamukaka kaka tout ça asumbila kana mbeto asubaka na mbeto pe batu ba mona kaye le sous-souté. Même bana ngamoka mutu na kota akuna na lunga kaye au place asubeli même tout ça donc vraiment nous ça sala kanguka na mbeto. Mais quand même, comme ça fait longtemps, que yo ozali wana. Après, ake ayebisi alubi mutasita za wana. Finalement,
Tango ye namoni abandi ko seka. Azosala kaba. Ba omoni ka ndenge basi bazaka. Abi ayebisi ngai nakota. Pe awutu ko yebisa ngai pasi na yo esili. Mutu nazaki kozela ye wana. Mutu za kozela ye wana nani wana. Mbuta sita nsoni zeno yende mutu bazaki kozelisa nga na zela ye komisa so nakutane na yo pasi na yo ekosila. Siko tango ye abandi ko yebisa ngai tango nakota albitala. Soka linga tikelo kindo kiboya. Nwa tuni pona ni abi. Mais ndenge na yebisi ngai ke o pasi na nga siko ezaki lingo sila mutu na kozela. Ba yebisa kinga muta muta yebisa kinga na zela ye siko yo aye pasi kozwa kindo kina yete parce que bino bango ba vie abunga. Ah bon? Bon. Na koti kuna pe na kati ndako. Siko ta na koti na kati ndako. Ah merci mingi. Nazaki ndeko zela yo. Yo mama na bana bima na yo. Siko to tikali biso mibala. Après, ayebisi ngai mutasita voilà arelate ngai ndenge akene kokutana na prophète Simon Kimbangu na boloko na makambo ayebisaki ye mena mikanda o azalaki nango wana na o alobi na ngai nazotikili oyo bamikanda na o nakoma mais oyo baloba na ngai nakoma te yango nazalaki kozelela yo nayebisa yo yango ayebisaki ngai oyo ayebisaki ngai situation ya mboka ndenge kokende situation ya mboka ndenge kozala ndenge bato pe oyo bandimaka na kombo ya prophète Simon Kimbangu soki situation eza trop compliqué ndenge bakoki kosambela ndenge bakoki kobondela kosala makasi pour que unité na église kimbangise ezonga tout ça parce que mutu azokolinga baconflit wana te. En tout cas merci mingi likula oye en tout cas tosololaki na ye mingi après ayebisi ngai nakende kobenga na mwasi na ye nake nabengi mwasi na ye. C'était en quelle année comme ça? En tout cas, année, faut que là-bas. Attends. Bino boye na fidèle 97. Bino na 97, il faut que là-bas 98, 90. Bon, année, je crois qu'il y a comment yango mais bon, je me rappelle plus. Hein? Mais c'est na comment yango, hein? Parce que nous sommes dans le bawana, na comment yango c'était parce que tout comment qui na 97, wana au monitanga bengingai wana déjà Laurent Désiré Kabila. Ça va 2000 et quelques. 2000, 2001, voilà. Parce que les Rwanda a déjà président de la République. Après, tout ce que sont là, merci beaucoup parce que vous avez permis ça. Moi, c'est un pas si mingi. N'a pas permis, n'a pas si mingi. Nazaki ko kufa, mais baza kuzoni sangaka rapport makambo oyo prophète ayebisa kingai na ko kene nangote. Aloba na ngai soki tangu nango ekoki nzambe akotinela yo mutu obie ngai moko soki namutina mutu wana otikela ye makambo na utu koyebisa yo. C'est comme ça que je dis toujours que je peux être parmi les détenteurs de makambo wana parce que nako loba te mais oya suka en tout cas abaka na misu ayebisa na misu peut-être loba na bato mususu avant de kutana na ye parce que ça l'a 3 ans. Mais avant akanga misu aloba le sous-souté ngane mutu na sola kena. Merci papa Joseph Sitatso Nizeno. Aux 8 chances privilèges au côté na papa Jean Kansumbo azalaki na papa Simon Kimbangu na prison aki basolo la ki makambu ya succession na pouvoir mboka na biso ndenge ozwa. Ozwa ki pe privilège au côté na papa Diangé na kuntima mwana ya misato ya papa Simon Kimbangu. Ou alors il y a c'est concrétisé pe na misu na yo moko et monani sikaboy motuna na zaboy. Pensez-vous vraiment mboka o ya biso Congo démocratique et vous avez développement sans Simon Kimbangu? Non. Naza fanatique mais na lobaka boyo. Ezala ba famille, ezala ba mboka, ba chef coutumier bazala. Omoni ancêtre oya biso papa Diangé naza koloba mingi ba papa baza koloba mingi papa Diangé naza koloba tant que mutu mwini akoyeba souci o nzamba azalaki na ngote ya kotinela biso mutu akokosobe biso moko tozondima ye te makambo na biso ekoki kobonga te eza sita te ngai nazokoloba kaka oyo nde bayebisaki ngai
soki ezaki na ndoto na koyebisa yo na ndoto na lotaki boye mais o ngai nazoloba oyo papa na ngenda aza koloba na oyo ayebisaki ngai na oyo mpe papa azaki ya nsumba ayebisaki ngai parce que papa azaki ya nsumba aloba na ngai omoni mutasita makambo oyo nazoyebisa yo pourquoi nandimaka makambo ya moto azaki ya nsumba parce que papa na ngenda apres mpe ayebisaki ngango alobaki na ngai mutu oyo kibokonzi eutaka pa nzambe ozala mokuse ozala mulai ozala pembe ozala mwindu ozala mayele te mais soki nzambe alobaki ki eza kozala yo eza yo donc ça ne sert à rien ko combattre mutu oyo bapesa privilège wana adirige mboko yo ata okotraverse désert mais mutu na mutu fo azela tour na ye mais vision na yo lelo eza ndenge nini par rapport ya ba événement politique oyo eza koleka kati na mboka na biso mpona lelo oyebi nazalaka toujours l'église au milieu du village yango nga na papa dange naza koyebisa ngai aloba na ngai ntango tokendeki na mwana wana oyo akoyaki maladi ya ndeke epa na ye alobi mutu oyo bapapa bapesa badon akoki kozalaka diviseur te akoki kabulaka bato te papa sita yo fo ozalaka na tonga bakofinga yo mais okoki kotiaka mafuta opelisa moto te mpo na ngai vision na ngai naza koloba ngo mbala na mbala omoni soki tokamati meme oyo eleka na Afrique du Sud mais ces gens-là ils se sont mis autour d'une table passant la commission vérité et réconciliation parce que toza déjà na ba problème mokolo mosusu na loba na yo ke ntango bakongolais bakose rendre compte ke pasi na biso na souffrance na biso parce que église wana ezokoyokana te parce que bana wana bazoyokana te mokolo mosusu tokozwa baproblème nalobaka ngo mbala na mbala nalobaka ngo mpo na sentiment te mais eza makila ya mosantu il faut bayokana bato batia soki otali bie bato ebele batia songisongi na makambo wana bayokana te bakenda parce que bato bazalaki wana pour que bato wana batia bango esika moko bayokana bana wana po bazwa solution ya bokabwani ya église soki misa mboka na biso pe otambola même Afrique mingi bakenda natanga kongo na bango te que leur âme se repose en paix mais moi je pense que sikoyo situation toza nango otuninga ya mboka oyo soki mpona ngai tangu mwana nsemi bayambi ye na consultation na Félix alobaki nini il faut batu na ba majorité wana compliqué fabriqué na ba wana mususu bakamata ba glaçon batia na ba verre na bango pona kozwa solution ya mboka parce que mvoalangani esilisaka mvoalangani te désordre esilisaka désordre te bitumba toyebi mokolo ebandaka mais toyebi mokolo esilaka te omoni soki toza nano na bitumba te pourquoi tokoyokana te soki bitumba ebandi nano te pourquoi tokoki koyokana te parce que tokoyeba mokolo ekoki kobanda omoni ntango bato balobaka ebeta mpo bayoka nano likitu wana te biso toyaki na makolo bana goma ti awa toyebi ndenge biloko wana ebetaka soko omoni moto oyo baza na pembeni azwi lisasi akufi ozotali ye ndenge azokoganga ndenge azokanga mino okolinga jamais oloba yo obeta c'est vrai que balobaka pouvoir nyonso il faut kozwa yango na makasi mais soki pouvoir bozwi yango na makasi na minduku esilaka na nini esilaka na minduku na makila te est-ce que oza sûr ke ntango bobandaki yango na minduku okufaki te ke ntango oyo mosusu ekobanda okokufa te mpona ngai omoni logique wana biso toza bato ya idps quand je dis les compagnons de lutte ya Kisekedi toza mingi te ce n'est pas tous ces gens là qui font trop de bruit non po tolobi nanu te ils font trop de bruit pour rien
ngai Kisekedi ngai est-ce que Bakisekedi c'est bazali bayebani pe pour mokolo oto décider ki Kisekedi azonga na parti tant bakene ko signer ba accord ya Guado nous étions que 14 toi ika 14 Omer Kamba Mulaja Omer Nsamba Mpaya Muntuntu na professeur Mangala tous ces gens qui disent Bilo loba pama exemple Bilo loba pama pour nano to bani nano ko loba tous ko loba. On n'a pas souffert pour laisser aux autres, il va pas n'avoir que bafinga parce que nous sommes tous moni balinimbo parti na biso basculer na affrontation toujours ya pas. Tout le monde quoi nous sommes les noms. Donc pour nangai mutuna otuni ngai ils doivent se mettre autour d'une table pour na makambo. Ezala Félix, ezala Kabila, bango ce sont les deux acteurs. Batu akope sa biso kimia. Ezama kama sonité, ezama kama kolobate que triomphalisme ezate. Triomphalisme ezala kate oyo sali muninga ko sala muninga pete po ba ko sala yo yango. Merci papa Sita to komi ko kende naye suka to kabwana lelo na émission biso lelo poto zonga mbala sima kuna to kende en profondeur na o etali bundu dia mayala to zwa tampe na to solo lango na mulai kasi pona lelo l'émission biso lelo to komi ko kende na suka liloba nini ya bokabwani ya lelo oza na ngwa koyebisa biso omoni papa dangenda zali koloba toyeba eloko mutuya nzambe akanisi biso omoni nasengaka toujours parce que mot de la fin ezalaka te esalaka soni mingi mpona biso bakongo ke toyokanaka te ezala bana nzenzalano ezala bana président Kasavubu o bakoko pesa biso exemple bana mbuta na ngai Nkanza Daniel presque basili batikala koyokuna te les 8 derniers mois tozalaki na professeur Thomas Nkanza tous les jours tozalaki na ye kopesa conseil et tout ça pour non yeboye. Je me rappelle encore ndingo maganga pana ye tukutana na ye. Bah obi quand les gens parlent de ces mots qui me vont à l'extérieur alors tant ba monaka conflit wana tozo ko film ça ne va papa na biso parce que même les Cambodgiens ezalaka bato ba kufi bato ba bundi tout ça mais ils finissent toujours par se mettre autour d'une table bayokana. Mais les Camerounais au ezali que biso na bakongo bato toko ko pesa exemple toyokana kate et les lois bakongo balobaka au pouvoir ekozonga pa na biso bakongo na désordre wana boyokana kate 90% bato basamilaka prophète Simon Kimbango balanaka o prophète bayokanaka te bango na bango bongo ndenge nini ye mutu akopesa bino pouvoir na esika bino boyokanaka te et yango wana eze koentame meme bato bahome politique que je suis toyokanaka te tolingi moninga te biso ntango tozalaki kobetisa bana nazali kopesa toujours conseil na bajoueur oyo ya minene baza nano bakufa te soki oza na bale odrible omoni moninga na yo aza na position ya malamu ya kotia bi pesa ye mpo na équipe eganie parce que eza honneur ya biso nyonso e oyo nazoloba nalobaki yango mpe na ntango babengaki nga na Bruxelles nakomaki kuna na bato oyo bayebisaki nga nayebisa Félix nayebisa papa Kisekedi alungula Félix na chargé des relations extérieures bazali o bato bazoloba me ndenge nini Félix azozwa bato oyo non nazokosenga mpe ye akoyi mokonzi alimbisaka mpo oza deja mokonzi en dehors ya nzambi na likolo awa na se awa na RDC mokonzi eza nani président Félix yelo mongo bato wana oyo bafingaki yo tout ça so mais bakosala yo soni mais limbisa bango azosenga limbisa bango nayebi bango nyonso oyo balobaki na ngai naki nakoyebisa papa na ye alongola ye na poso nayebisaki bango tala ke bokonzi ezalaka kotanga te ezalaka mayele te
ezalaka molai te eza non soki nzambe si apone eza ye ta mosu ye moto akosauve honneur na biso ayi de lelo oyo bazopesa oyo vie oyebaki yango ndenge nini ngambe nayebaki te. Mais dans la vie c'est ndenge mwana nsemi alobaki na biso notre patriarche notre icône ya Congo centrale batu wana batiaka mai enani glace na ba whisky na bango pouvoir na mbongo elangwisa bango te oyo bosala moninga lobi mpe bakosala yango eza match de football lelo boganye lobi bopedre compétition esili nano te compétition ezali donc conseil kana kopesa bato nyonso wana na biso nyonso tosalaka politique toyokana po bitumebani nano te po soko toyokani te ntango akobeta awa bato oyo nyonso bazosala makelele. Même les ambassadeurs wana balobaka wana les ambassadeurs ils vont fuir na Brazzaville bientôt communiquer ko bima na ba ressortissants na bango ba bima lisusu te. Ils sont comme ça mais bango bato ba pusaka bato en fait ceci fait après tant pour ça bango ba kimina ma conseil gana ko pesa to yoko. Merci papa Joseph Sitanzoni zero ndeko répondaki na émission na biso ya lelo. Bandeko balandi tokomi na suka po ite tokaba biso na bino tokokutana mbala ya sima bobo tisika biso mozwambi.